Asambwa. Ndia liboso agence oyo. Ah papa nga na nga étudiant ya Unikinia, matina ya mo depuis janvier jusqu'à présent na zwa ngo te. Bon ba interro pe déjà banda. Nga ko rater interro te, so rater interro kuna pona osala ngo ba 10 dollars, ba 20 dollars. Ba mbongo ebele, eza te kwa ba secondaire, oke kuna so rater interro, lobi ba bandela ngo te. Banda janvier na yaka na nabetaka nazongaka nayaka nazongaka donc naomona ata solution moko te yango tobenga bino bosala biso intervention baja saboye. Sikoyo soki bino boye na kati ya agence bango balobaka nini? O boya lobi, boya lobi. Ayana autorisation mosala ko filme. Filme abunda. Filme pe wana te la mbasa. Kamera eza na problème te, faut filmer ye. Boye nde kutu. Nde kutu. Ça fait un mois. Asambwa. Mama na hôpital to comprendre batini mbongo bana bana décembre mbongo tozwaka te. Yango babimisi desordre. Desordre mpenza akozala mère na ngai na hôpital mbongo eye ndoto mbongo mbongo tozwala te. Jaso banda bandeko batindi biso mbongo baka eza ebele, biso baza problème ya maladi, biso baza problème ya mipembe, biso baza ba problème songo ya songo, olie balivre biso mbongo, mbongo eza te, yaka zonga, yaka zonga, yaka zonga, ti jusqu'à maintenant solution eza te. Tozotuna bango déclaration balingi te, totuna bango déclaration mokolo biso ti bitumba, est ce que ezalaka bongo? Ezalaka bongo bitumba po bozodéclare mbongo na bino. Même yo moko cameraman okopa te nde babengi yo na polo parce que ozwa image te, est ce que c'est normal? Papa e mobali nanga akenda Angola, atikaka na ndako afutela na bana sisi, bana balongwe classe, mobali abenga ye ozwa mbongo lobi na ye boye, mbongo eza te. Nazalaki na mwana ngai ya 11 abungi kaka a na bitumba oyo nayebi te sono ya babundisi nanga journaliste mpo na boni baodeklare mbongo na bino. Mpona mbongo na biso yango babundisi mpe yo journaliste. Bango bakomi su bato ya makasi na mbongo na bino. Sikoyo bosengi nini na leta mpo na bachance ya boye? Papa, tosenga na leta ya kotelela biso agence oyo mpo nde bitumba ebima, toyebi ke mbongo na biso eke perte. Lokola nga na aloka te, mobali ya te, nayebi te bakobimisa nga na ba. Vraiment, soit dans ces pays, ce sont eux là qui ne veulent pas ça. Basali su nini papa, yebisa Mais biso. non, c'est les gens qui viennent toucher l'argent là-bas, ça fait de l'État, ils ne veulent plus toucher ça. Bon, il faut que du mal. Non, c'est pas ça. Vous, vous êtes de la presse. Vous avez droit de faire voir au gouvernement qui sont contre le gouvernement. Il faut que le gouvernement mette la main sur ces gens ici. Oui, les pareilles actions que les gens font ici, ce sont eux qui disqualifient le gouvernement de notre président Kabila. Alors il faut le dénoncer. Nga nasali déjà 6 jours mbongo na ngai bapesaka nga te, nasali déjà 6 jours bapesaka nga mbongo te, nayaka bakosa nga, nazokende kuna babengana ngai, mbongo na ngai eza wana bapesa nga, balingi kopesa nga te. Lelo na ye boye bazokopesa mbongo te.